Donc yango oye koyebisa bango, oye kotalisa bango clairement ke makambo oyo Mokani alobi na Marlène alobi eza lokuta, baza mpenza te, baza mpenza ya kokabwana ndenge elobamaki na émission. Ebanza London TV. Biso na baafricain balobaka so mwasi azwi problème na mobali, bayokana te, azongaka, akendaka na famille ya mobali. Azongaka na famille na bango te, akendaka na famille ya wapi? Ya mobali. Ebanza London TV. Ya mwasi likangu te, nalingaki yo, tolingani, tokutana te. Aza mwasi oyo bapesela ye mbongo. Ebanza London TV. Osiko na likambo mokie, yo fo longola bafoto na ngai nyonso na bavideo na nga. Bakanda. Ebanza London TV. Bato basiliki mpenza makasi, hein, bataki ne bino, bataki bino mpenza makasi. C'est comme si bosalaki eloko yango na motema mabe. Eloko nini wana etindaki yo oyamba ndeko mwasi oyo akotia ye na plateau na opose baquestion par rapport à makambo na bango ya famille? Ebanza London TV. Biso na Dembanza tolingaka bongo te. Tolingaka fo soit moto ya famille, hein, atémoigne po omoni moto ya famille aza direct na likambo wana. Ebanza London TV. Bon terme, bien que place deux personnes, trois personnes bafandi, problème ezangaka te na bafamille nyonso, problème ezangaka te. Mais ce que ntongo boyoka ye moko kolo likambo la concerné awa olobaki baa na bango na problème te, libala eza normal. Parce que bino moko bo réfléchir nini étant journaliste, yo moko oréfléchir nini par rapport à maloba oyo ndeko ayaki koloba na plateau na yo? Ah, bon, sikoyo Ebanza London TV. Na otala réalité, baza ensemble te. Oh, yo ozongisi yango susu kaka baza ensemble te, malgré bango mo balobaki baza ensemble. Ebanza London TV. Siko bokota na nini ya Marlène na Instagram na ye, oyo na baréseau sociaux na ye nyonso, bokota yango na baréseau sociaux nyonso, bokota, botala soki omona ba Ebanza London TV. Ye moko Mbokani, je ne crois pas alingaki abima aloba babiloko wana te mpo na ye moko, non. Donc aza bato oyo baza trop réservé, donc balingaka vraiment koloba te makambo na ye ya foyer na ye, ya couple na ye, ake koloba yango. En tout cas vraiment Ebanza London TV. Déjà soki na babali ye te, omoni ke non, kole sere na basemeki na mama bokilo, mais soki da babali ye déjà oyo bapesi ye banini, bonheur moko, c'est fini. Ebanza London TV. Au moins po une fois c'est bon, deux fois c'est bon, mais soki okoma habitude, bato famille nyonso bakoyina yo te, donc Ebanza London TV. Omoni lelo kobanda banda ti mokolo ekufa, je ne crois pas star na biso aoleka na TV aloba maba mwasi na ye. Original. Original. Ebanza London TV. Merci beaucoup d'être branché, scotché dans votre meilleure chaîne de Mbanza London Télévision. Mesdames et messieurs, très chers internautes, bonjour, bonsoir. Ça dépendra toujours de l'heure à laquelle vous allez nous capter en direct de votre meilleure chaîne. Un grand merci à toutes ces personnes qui renouvellent sans cesse leur confiance à notre chaîne. En tout cas, je sais que vous me posez ma question ebele. Wapi, en tout cas, notre journaliste est où? Va remplacer les. Non, il est là. Ye moluki makambo. Donc, ye lokola aluka makambo, il doit revenir pour expliquer bato, pour éclaircir bato sur ba question oyo ezozonga mpenza de partout na affaire oyo ya ndeko Marlène oyo eyindaki mpenza sur les réseaux sociaux, oyo ti lelo ezocontinue koyinda malgré bainterdiction eza, mais eza na bato oyo bazocontinue kolobela yango. Et c'est avec votre cher monsieur le journaliste, monsieur l'analyste Richi Watou nde tosolana vraiment sur makambo yango po toyeba vraiment qu'est-ce qui se passe, qu'est-ce qui a amené à ce que lelo oyo basilika, balobaki so bato balobeli yango lisusu, bakokangisa bango. En tout cas, soki oza moto ya sika, eza première fois na okutana na chaîne oyo to mpe na émission oyo, exercice eza kaka moko: osabonner, oappuyer na cloche ya notification pour que tous les jours tango tokotaka baélément ekomelaka bino mpenza lokola bamessage à travers cloche ya notification oyo boappuyaka. Alors je vais pas plus monopoliser la parole. Caméraman, notre réalisateur qui est derrière la caméra, soki aza mpenza moralement na biso, afongolela biso, tokotisa invité na biso ya mokolo ya lelo oyo tosola na ye vraiment, à qui je reçois déjà et je dis bonjour et bienvenue, Richi Watumwa. Merci, bonjour Prisca. Bonjour na bato tout bazolanda biso. Donc merci na babone na biso na confiance bosala toujours mpona biso. Merci na Binzamba, ye atika yanga te. Merci na son éminence Maître Kazi. Donc bomonaka to toza awa, donc eza epai ya son éminence Maître Kazi, donc na Kazi Group awa. Donc déjà samedi oyo toza na show na Gaze Fabulous, tozala awa. En tout cas bozala ebele, ekosala bien makasi vraiment. Et puis la patronne Aigle Jaune, donc manga okotela to nzinzi, donc la force tranquille qui écrase bambote esika oza. Voilà, baquestion eza ya yo, bien que bafan bato ebele bakanda poser baquestion, mais naye baquestion eza ya yo, baréponse eza ya ngai. Donc voilà. Mais sinon, santé, ça va? Ouais, ça va, Dieu fait grâce, Dieu fait grâce, nde tozaka boye. Donc na ye moko de Bruno original, merci aussi na confiance ozali kosala toujours na biso. En tout cas merci, merci de Bruno, trois fois international. En tout cas santé vraiment pepele. Mosala mpe ezokende yango kimia. On se bat, ouais, on se bat, on se bat, donc voilà. Voilà. En tout cas, aujourd'hui, Richie Watumwa, aujourd'hui vraiment, les likanisi ya koya kozongela yo, c'est parce que ntango makambo eyindaki na réseaux sociaux, ntango makambo eyaki mpenza grave e bainformation to mpe na basource oyo eza fiable, tozwaki yango à travers yo, parce que tomonaki oyambelaki biso moko ya moto aza na famille oyo wapi makambo ebandaki kobimela. Mais aujourd'hui bato basiliki mpenza makasi, batakine bino, bataki bino mpenza makasi. C'est comme si bosalaki eloko yango na motema mabe. Eloko nini wana etindaki yo oyamba ndeko mwasi oyo akotia ye na plateau na opposer baquestion par rapport à makambo na bango ya famille? Bon, déjà à part nanu koloba, na continue avant nanu nabanda kocontinue koloba, eza bandeko ebele déjà bandaki kobenga nga mpona kotuna nga, mais ndenge nini, ndenge nini boye, ndenge nini boye. Na bandaki koexpliquer bango, bon, oyebi to wana monde ya média, nyonso mpo abengaka mosusu eza mpona apiéger yo mingi, ezala mpe bongo, mosusu alukaka. Donc eya de part et d'autre, basalaka toujours ndenge wana. Mais nayebisa bango akende bozala calme, tokoya nsima. Eloko oyo motive nga na meke mpe meke mpe koloba eloko wana, eza nde tobaka towana mposa mpesi ya koluka information na source. Omoni, des fois biloko ebele elekaka, makambo ebele elekaka na internet. Des fois bato tozwa yango kaka, tozwa yango likolo likolo. Omwa motu moko ake na source te, akutani kaka bahistoire moko eye kaka yalowa. Histoire moko nazwaki ya ndeko akufaki, oyo babomaki ye, akufaki na MP wana. Nde bato mosusu banda obeta lisolo, moto abeta lisolo comme si on dirait ye pena ayebi yango bien. Omona, alors biso na Dembanza tolingaka bongo te. Tolingaka faut soit moto ya famille atémoigner, po omoni moto ya famille aza direct na likambo wana. Alors biso bato ya balabala, des fois tospekilaka, omwaka kena totatonaka o te, omoni. Alors sikoyo bato ebele mpona epesa te kaka tatone, akobeta lisolo yango comme si c'est vrai. Yango na susi wana ya kopesa bato information ya bien, yango tosalaki, tolukaki famille, tosolola na famille wana. Donc intention ezalaki ya konuire te. Omo intention ezalaki ya konuire te, ezalaki kaka juste topesa bato information, vraie information. Ozomona, susi ezalaki kaka yango, ezalaki konuire te. Mpona koloba, mpona koyebisa bato, mpona kotia bato plus à l'aise, koyebisa bango kaka ke non, nga premièrement nazalaka te mpona bato badivorce. Omona, nazalaka vraiment te mpona bato badivorce. Divorce esalanga mpasi, et surtout soki couple wana bazali déjà na bana, baa na bana. En tout cas nazalaka vraiment pour divorce te. Mais baza mikolo, donc bayebi eloko baosala. Donc voilà, ndenge nabayaki kaka baquestion eza ya bino, baréponse eza yanga. Donc voilà. Voilà, en tout cas bocomprendre ke soki Richard asalaki yango, ezalaki mpona kozwa vraiment bainformation na source. Bien que obengaki motu na plateau na oyo apesaki bainformation eutaki na source, c'était plus yo moko journaliste, ntango banda opose baquestion, banda omona te ke baréponse ya ndeko mwasi ezalaki plus mpona nuire mwasi, koépargne ndeko na ye. Bon, omoni, des fois na baaffaire nyonso, so omoni, so otaki nde otaki émission wana, nalobaki yango bien, naza ouvert, naza ni côté ya Mbokani, naza ni côté ya Marlène. Donc soki côté ya Marlène, po eza mpe na bandeko côté ya Marlène babengeli nga mpe, mais babenganga ke no tokoleka nsima, babengaka ke no makambo mosusu wana azoloba eza bongo te, tout. Mais bon, plateau eza nango. So omoni ke no moto amoni ke no akocontredire oyo makambo ye alobi, donc plateau eza wana, omona. Donc moto azwaka plus part oyo yango. Biso tozala na système mingi ya kozwa tous les deux sons de cloche. Tozalaka mingi côté moko te kaka. Ye eza ndeko na ye, banda kovivre selon ye ndenge anda oloba, alobi makambo ezalaki vérité. Mpo nga apréféra, bon, nalingaka te mingi kokosa. Donc mposa nakosi lelo, yala koloka bato ye nde baoloba keno amoni libala eza nango. Libala ezali, oui, c'est ça. Ozomona, donc nalingaka kokosa te. Poso lelo nakosi lelo. Balobaka vérité eyaka malembe malembe, mensonge yango eyaka rapide. Alors nalingaka te bato maloba omoni okosaki ta lelo toza wapi. Omwa donc ye soki abandaki kozwa part, eza part ya ndeko, eza logique selon bango, eza eloko oyo bavivaki. Babandaki kokosa te, mais eza eloko oyo bango bavivaki, vérité wana, bavérité wana yango amoni ke non, il faut abimisa yango. Donc soki ndeko ya côté ya Marlin bazalaki, bon, bakoya na bango mpe, bango mpe bakoya korépondre. Donc c'est un peu ça. Yango omoni bandeko mosusu mpe ya camp, surtout mingi bato baya libanda ya mboka, omoni mpe bazozwa part mingi ya Marlène. Omoi bazozwa mingi part ya Marlène, baocritiquer nani, joueur na biso, tout ça omona. Donc c'est un peu ça. Mais lelo koyoka na monoko ya Marlène koloba ke libala na bango eza nango libala ekufa te, baza na bango en bon terme, bien que place deux personnes, trois personnes bafandi, problème ezangaka te na bafamille nyonso, problème ezangaka te. Mais ce que ntango boyoka ye moko kolo likambo la concerné awa olobaki baa na bango na problème te, libala eza normal, parce que bino moko boréfléchir nini? Étant journaliste, yo moko oréfléchir nini par rapport à maloba oyo ndeko ayaki koloba na plateau na yo? Ah bon, sikoyo en réalité, ndenge nalobaki tantôt, naza ni mpona divorce, hein? Donc nakolinga te bato badivorce, et surtout soki bana baza na kati. Omoi, mais nde nabayaka baya mikolo, omoi nde balobaka si le vin est tiré, donc il faut le boire. Donc nga te nazalaki ere babandaki makambo wana, nga azalaki te ere bangambo ebimai na réseaux sociaux, nga te nasalaki keno makambo. Donc ebima te. Alors soki mpe Marlène azalaki asetezaki, elingi ebima bongo, moi je ne crois pas ke non, soki ye alobaki te, eloko wana elingi ebima na baréseaux sociaux. Soki alobaki te, po je ne crois pas. Bamabala ebele mpe eza boye nde toza boye, ya bastar ebele mpe eza ya kokufa, eza na baproblème, mais pourquoi mpe ebimi na télé? Donc mpo na nga, soki ye adesidaki kobimisa yango na nini, na libanda te, elingi mpe ebima libanda te. Omona, alors koloba ke non, ye abi ke non, aza na problème, baa na problème te, baa na problème te na mobali na ye, tutututu. Mpo na nga, selon nga, tomeka mpe tomema makanisi na biso mosika. Naza ni contre Marlène, mais tomema makanisi na biso na mosika. Et puis baya bastar ya mboka na biso, surtout jogo na biso, en tout cas asala biso baespoir ya mboka. Bon, en tout cas nakosengela excuse ebele. Mpo na nga, naye na posa nini, couple wana ezala ensemble. Mais na kotala réalité, baza ensemble te. Oh, yo ozongisi yango susu kaki baza ensemble te, malgré bango balobaki baza ensemble. Omoni, landa baappel wana oyo babengaki. Landa baappel wana babengaki, omona keno mwasi abi nini, keno aa na problème na mobali na ye te, n'est-ce pas? Aa na problème na mobali na ye te. En tout cas eza kaka juste baproblème oyo ya mike mike kaka, bakobongisa bango nde bacouple nyonso ezalaka. Baye obenga mobali na tour na ye, mobali mpe abi keno en tout cas aotanga kaka kombo mingi ya bana na ye, atanga ya mentionnaki même pas mwasi. Nde esika bino bodembeli. Non te, to analyser na bato, to réfléchir à haute voix. Omona, to réfléchir, nabika to réfléchir à haute voix. Mobali abi nini ke nga bana na nga, en tout cas nalingi te boye boye boye, alors otanga mingi nkombo ya bana nga. Mais mwasi batuni, abi ke non, moi avec mon mari toza na problème moko te, toza na bien bien ke matata mike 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 mike. Tozwi kaka yango, soki bazalaki ensemble nde babengai bango bongo. Soki ngai na Priska lelo toza mwasi na mobali, bayoki non te, Priska na Richi nde eza bongo, libala na bango ekufi, tutututu, ebongo tout comme tokoleka na TV, tout comme tokoleka te, tout comme bakoyamba biso, tout comme bakoyamba biso te. Eloko moko tosalaka ke tosala nde nini? Priska azalaka na Instagram, nga mpe na Instagram, mpo toza bato ya bastar, toyebani. Tosala nini? Kaka bafoto oyo eza récent, tosala nini? Tokanga bavideo, tosala nini? Toposte. Enge ezala bongo. Mais est ce que bolingo ezalaka na koposte bafoto to na koposte bavideo? L'amour, c'est dans le cœur. Bafoto na bavideo ezalaka nango kaka bacomplément. Donc bino bozela nde Parla na ngai, naloba nini? Na ngai naloba ke non, balingai bazala esika moko, même balingai babenga bango bongo, bilingai ezalaka ke non, babengi Priska, yo na mobali no toyoki no na Richi boza bakabwana, tututututu. Ah non, ah ngana non, ngana mobali nanga, oh non, toza biso bien na ndeni. Ah na série Richi yanga na yo kwani boza couple, boza esika moko. Basatisfaire bareseau. Babengi mwasi aza soki na Monaco, babengi mobali aza na Belgique. Omona, donc déjà elakisa bakodéplace te, hein? Oui, bakodéplace te. Tala. Po Marlène Mpaka okende mpe bavacances, ake mpe vacances na Monaco, akokende mpe vacances na Monaco, alobi te lokwa te toza ya kobebana. Mbokani azala na ndako na Monaco. Kasi yango naoloba, bon, Marlène akotikala na Monaco, Mbokani alobi: bon, lokwa towana na batension bien te, nakokoya kozwa mopepe na Belgique. Cela ne veut pas dire, mais mpo balobi ke baza na quelques problèmes. D'accord, c'est bon. C'est bon, bana quelques problèmes. Yango nabi ke no bana baproblème makasi. Oyebi ke na vie ya kichéri kaka nde tovivaka boye, na vie ya kichéri nde tovivaka boye. Des fois ekozala ke non, oza na bafoto na nga na Instagram na yo, na TikTok na yo, na Facebook na yo, n'est-ce pas? Tout comme nga mpe nakozala nango na kichéri kaka boye, nabali yo même pas. Na kichéri kaka boye, tokozala toza bana baproblème. Oyebi ke no ozwa ntango effacer bafoto na nga te. Oyebi ke na kichéri te na bino so osali bongo na kichéri na bino, na kobalana te, naoyeba na kichéri kaka nde tovivaki copinage. So osali ka acte wana, tongana tongana baproblème moko boye, nga omoni otali na bacompte na nga, omoni kaka bafoto nga no tokanga bafoto oyo ya yo ezali mpa na nga, na supprime yango. Déjà omona odeyaki ekomi problème ya grave. Ko bokota na nini ya Marlène na Instagram na ye, oyo na baréseaux sociaux na ye nyonso, bokota yango na baréseaux sociaux nyonso, bokota, botala soki omona bafoto ya bango mibale ou bien ya mobali ne ezali. Ebongo epa Mbokani mpe bokenda kotala mpe? Yango nalobi no mpona kolakisa oke non, il y a un problème, mpo bazalaki kichéri te. Donc mpona kodémontrer bino oyo bato baoloba, oyo ntungo mwasi akoloba, eya nango kaka bongo te. Mais mobali mpe asala ye sortie médiatique, alobi oyo alobela so makambo na ye na mwasi na ye na foyer na ye, bakokangisa bango. Donc ye mpe kaka kotika na baje yango. Non, omoni, un an folo moko boye, bango jogo na biso aza mutu moko oyo ase respectaka. Alingi, et puis aza mutu moko aza trop réservé. Aa bajara badroit ya babiso. Omoni, ngai nakozala même na problème na mwasi. So botali mpena boye na problème na mwasi, oloba penaki: ah non, Erichi mpena banyokolaki, bavukaka ye, toa nde moko na bango na Mbokani. Aa mutu moko aza trop réservé, alingaka te kolobelama. Aza bato bageraka bato te ke non, même si bakozala na problème na mwasi na ye, aloba yango boye. Soki ezalaki mpo na ye moko, mpo na ye moko Mbokani, je ne crois pas alingaki abima aloba babiloko wana te mpo na ye moko, non. Donc aza bato oyo baza trop réservé, donc balingaka vraiment koloba te makambo na ye ya foyer na ye, ya couple na ye, ake koloba yango. En tout cas vraiment, na bato balobisaki ye bongo, bon, asalaki ka effort. Bon, nayebi te eloni basalaki mpona bameka mpe. Balobisaki ye to ye moko nde alobaki? Kasi mpo babengi ye, azalaki na choix te, asala nini? Arépondre. Omona, donc azali na choix te, fallait kaka arépondre bato. Alors azoprotéger famille na ye. Mpo na nini? Eza na bato bakosala nini? Bakodéborde. Omoni, au-delà de tout, au-delà de tout, aza na bato wana kaka presque nde moko. Nga, même si mwasi naza na ye, tokabwani lelo, na olinga te bato baloba mabe na ye. Omoni, donc azoprotéger, bien que bana problème, bien que bakabwani, mais alingi. Wana yo nde tozoconfirme biso bakabwani. Alingi te ke non, ezomonana. Ezomonana. Donc alingi te ke bato basa prendre na mwasi na ye. Omona, mpo déjà Mbokani aza motu oyo deya bato ebele balingaka ye. Alors bafan déjà nde bazala bongo, bazala na bango na bazala na état d'âme te nde tolobaka. Donc si s'agit moto afinga mpona nani, mpona star na ye, mpona motu na ye, donc afinga. Omwa otala makambo ya Kofi na mwana ye, eza bato mosusu bandeki kofinga nani, mwana ye. Mais moto aza alinga te basala nini, mais bien que toza na problème na ye, mais faut nasala nini? Na protéger ye. Omwa biloko mosusu tosala yango mpe na kanda. Mwasi akozala mosusu asalaki erreur moko, ayaki kose rendre compte ke te, oyo nasali erreur te, tika nasala nini? Nazonga. Donc eloko tokocomprendre, yo ozolinga olave ka image wana ya bato nde babengi bino basongisongi, nde bato balobi ke botikali na soni ya makambo ya kosala na media. Yango wana ozoluka kaka manière nyonso ya kokweyisa Mbokani na mwasi. Non, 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 naoloba ngo awa, nakolinga jamais divorce esalama. Mais bosala quand même kisongisongi. Eza kisongisongi te. Omoni, eza makambo ya famille, makambo ya famille, eza makambo ya famille ya bato nde bavivaka. So olandi histoire wana nde ebetami yo, eza mpe conseil na opesa mpe na yo Priska, na opesa mpe na bana basi nyonso oyo bazolanda biso, surtout mingi oyo mpe to mingi bakendaka Europe, so mingi oyo bazala na Kine awa, des fois bazala mpe mwa comportement mpe mwa différent, mwa moke. Mais mpe ebele mpe na Kini basalela yango. So mobali surtout aza na mwa position mo bwana mbongo, mwa bandeko mobali bakipa bandeko mobali te. Omona so déjà so na babali ye te, omoni ke non, kole serré na basemeki na mama bokilo. Mais so da babali ye déjà, oyo bapesi ye banini, bonheur moko, c'est fini. Conseil na opesa, même si lelo babali yo, kolinga te ozala na attitude moko oyo nini, belle famille na yo balingaka yo te. Mpona komona, namona ye déjà ke non, c'est que eza na babiloko moko oyo basala, oyo asala bango, yango baappréciaka ye te. Ah, ça. Omona, donc yango moto ecréaka mpe mwa fo bato balingo 100 te. Eza mpe na bato oyo baomona ke non te, te ye ndenge azala boye te. Mais mosusu mpo mwa basemeki mosusu baosala nini, bando kotelo. So surtout oza juste, so oza wana juste, bato mosusu ya bakotelo ate en tout cas non, ya Priska, en tout cas ya Priska azalaka bien. Mais soki la majorité sur 100, 99 baza contre yo, en tout cas faut ovanda bino réfléchir mille fois. Toloba yango maintes fois, soki okabwana na bato, okabwana na bato, même si oza bien, mais fait que okabwana toujours na bato, bato mpe bakose poser baquestion. Voilà. Oh, mais comment? Bon, c'est vrai, akabwana na un tel na Nadi Nzamba. Bon, ye mutu Nadi Nzamba moto azali mabe. Ah, lelo lobi na Wasi, bon, Wasi moto azali mabe. Lobi na José Salai, bon, José Salai mabe. Ah, lobi yana lisusu na Aigle Jaune. Donc non, c'est que Priska nde moto aza nini, aza mabe. Au moins po une fois c'est bon, deux fois c'est bon, mais soki okoma habitude, bato famille nyonso bakoyina yo te. Mais est-ce que tu sais que nde tolobaka mpe adage oyo ezalaka nango très simple, elobaka ke bandeko ya basi balingaka mpe basi ya bandeko na bango ya mibali te? Mais qu'est-ce que vous prouve seulement que Marlène nde azalaki mabe? Parce que wana boyoki yango na monoko ya famille ya Mbokani, boyoki yango na monoko ya ye mo Mbokani te. Eza mpe na bafamille, bacouple mosusu oyo babimaka awa, aye abimisi mabe mwasi nde, bocomprendre que mwasi nde moto asali mpe ya mabe. Mais pourquoi bino bokose pencher kaka ke Marlène nde azalaki fautif, mobali nde azalaki na problème te? Mais omoni lelo, kobanda banda ti mokolo ekufa, je ne crois pas star na biso aoleka na TV aloba maba mwasi na ye atika osala. Po peut-être amoniki aza na mabe te. Te, nango toloba no agenre monanga. Nga so ozeli nga, même oyo bacopine oyo na viva na bango, so ozeli nga, même ataka tolingani no boye, Priska lelo olingani, oyebisi nga yo kutu ozali na un tel kutu banini, tout ça wana, osali to critique oyo na balonga te, makambo na ye tobeta yango te. Même si kutu asala ye nga mabe, na oyebi so pe te mabe yango oyo asala ye nga, na balonga ata na ye tokabwani na ye, tout ça c'est bon, c'est fini, makambo esali nini eleki na otika lobeta yango. Osoko banda ozela nabetelo mabe obi nazalaki na ye ya sikoyo bagenre lokwa bamboka. Donc atikala kobeta yango jamais, jamais. Nauti oloba na eloko moko awa, famille nyonso te. Moni toloba yango des fois, bandeko ya basi te bazala mingi na keto ya na basi ya bandeko na bango. Olobanga sikoyo na bana mibali mpe soki baa bongo. Te, bana mibali mosusu mpe baza bongo ko président. Et puis il y a encore bamibali mosusu mpe mosusu mpe mobali moto abandaki kopousser mwasi na ye ke bongo nalingi te boye kosala te. Toyebi ke bamibali mpe bainduisaka basi na erreur. Yo omona moto, apparence eza kobimisa biso aza na image ya bonté, mais au fond na ye aza na ye na bonté wana te. Mais ce que pourquoi bino il fallait mpe boreproche mpe na boreproche mpe Mbokani, po péché to mpe mabe, il faut ezala partager, non? Base partager nyonso. Babi, une femme sage fait quoi? Bâtit sa maison. Hein. Donc soki lelo ngai nazwi yo, nabali yo Priska, nayebisi yo par exemple ke non, so bandeko nga baye awa, koyambaka bango te, naoyede yo, yo etanki mwasi ya mayele, okoaccepte pene eloko wana? Te, na koaccepte te. Mais boso sikoyo, yo sikoyo okomoya wana, ocréer na bango problème, bango bakoke mona ngo te, bamona kaka mwasi or mwasi te. Donc ndeti mpena boye, bandeko nanga baye, yo yambi bango. Yo créer problème. Créer problème. Mais lobi faut oloba ngo. Nalobi na TV ke yo. Oloba mpo bandeko na mpo beti meliba mpo bakoyina kasi te. Mpo eza bakoyina pour rien. Mokolo ozala na problème, moto akotela oyo azala te. Mbongo mpe changeaka moto. Oyebi eloko moko, lisolo moko babetela pa ntango moko ezali na nani, ezalaki na motu moko na quartier azalaki soki na quartier moto akufi, moto akufi na quartier nde ezalaka matanga moko eza na quartier ye na quartier moko ntango ya kala. Bon, ti lelo mpe ezongi na baveillée mortuaire, mais na kala ezalaki babimisi corps, baexpose yango wana ti lobi bake kokunda yango. Alors ezalaki na ndeko wana azalaki na système ya so moto akufi na quartier, ye alalaka te. Ye azwaka apelisi mwinda na ye ya pétrole, aye nango. Atiki wana mwinda pétrole wana mutu ekelala. Ye azongi na ye, akola ne na ndako. Bembe nyonso ya quartier ezali bongo. Tout le monde acomprena, ayebi eke no ezala bongo. Oyebi ye mokolo akufelaki, bato ya quartier nyonso basala ye nini? Bapelisi baminda na bango, bayosala nini? Bayofanda. Te, bayofanda te, bayotia baminda wana wana, bazonga bango. Donc ase retrouve kaka ye moko. Omwada, pour nous dire quoi? Makambo tosalaka lobi esali nini? Ezongelaka biso. Lelo oyo oza na position ya force, mais lobi ya yo okóma na position ya faiblesse, osala nini? Nga apesa exemple mingi. Lelo nalobi yango peut-être na TV, Kimbuta, biso na bakinote banda koloba oke Kimbuta aza mabe, Kimbuta, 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 mais bana na banda kotambola nao, nakutana te na mutu moko aza proche ya Kimbuta, to azalaki chauffeur na ye, to azalaki boyi na ye, to akolabora ne kaka. Lelo omona aloba Kimbuta aza mabe, natikala koyoka yango te na vie na. Mais biso bato tobanda omona Kimbuta, ah non, Kimbuta aza mabe, natikala koyoka te na bino. Ata mutu moko kaka alongolaki kaka matiti, bapesaka toujours manini, témoignage ya Kimbuta azali bien. Pourquoi? Ayebaki kolia na bato. Alors moto abongo, soki azwi problème, yo kasi bato wana baotika ye. Ezwi apele lokola nani, président biso mpe VK, bato ya presse baloba yango. En tout cas VK po Vital Kamerhe, en tout cas ayebi soigner bato ya presse. En tout cas VK, VK, ntango likambo ekomela ye, ese bato wana baotika ye, baotika te. Donc eza leçon esalaki non, ntango oza bien, ntango oza na position bien, faut koentretenaka mpe bato, kozala na relation bien na bato. Kolingaka te so nde ozwi problème, bato bakotela yo. Mais so oza bien, il faut toujours kozala na bon terme na bato. Donc façon nde na ngai nalobela. Voilà, merci beaucoup. En tout cas na bato tout bazalaki branché, scotché na chaîne na bino ya kitoko de Mbanza London Télévision. En tout cas TV ezalaka ngonga to okóma na suka, et je crois oyo eza dernière question na nga na otu na Richi. Alors soki toko retenir quelque chose, vu que bato baattaki yo mpe mwa mingi par rapport ya émission osalaki, donc yango oye koyebisa bango, oye kotalisa bango clairement ke makambo oyo Mokani alobi na Marlene alobi eza lokuta, baza mpenza te, baza mpenza ya kokabwana ndenge elobamaki na émission. Bon, eza nango kaka vraiment te kena na yo otalisa bango tout ça, non. Et puis nazwa bato ebele bazokontakine nga, tout ça, tout, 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 mais naoba bango ke non, nga juste nalukaki nazwa lumière, nalakisa bino nde nango toloba, tolukaka place vérité ezali. Très bien. Omona na analyse na tosala déjà yango, bato ebele oyo baza averti bakocomprendre. Donc Marlene bapesela ye mbongo, eya te kino baza bamakangu te. Comprendre babien ebele ezala mpe na nkombo ya nani? Ya Marlene, ok. Moni, donc mwasi ya libala, ntango azwi problème na mobali na ye, biso na baafricain balobaka so mwasi azwi problème na mobali ne, bayokana te, azongaka, akendaka na famille ya mobali. Azongaka na famille na bango te, akendaka na famille ya wapi? Ya mobali. Omona, po ezala te o akende na famille mobali ti baluka basala nini, babongisa mobali na ye. Mwasi ya libala akoki kolongola jamais bafoto ya mobali na ye na bacompte na ye. Ekozala mpe kanda ti. Yango na bi te ya mwasi ya libala te, aza mwasi ya likangu te. Ya mwasi ya likangu te, nalingaki yo, tolingani, tokutana te. Aza mwasi oyo bapesela ye mbongo et puis babimisa mbongo, babimisa obi mpo Fally ayemba, faut pesa combien? Eza problème te wana, eza kaka ebinongo ata motu moko abi te nga fo mwasi nanga fo bakulu na banzembo bapomba bayembela mpona soki. Mais mbongo aza nango ekokani te na oyo apesa e Fally. Yango nono aloba, mais te, même boyebi combien bato baa na mbongo mpo obimisa kaka pas moins de 100 000 $ mpo opesa Fally ayemba mwasi. Ta siko ndenge bakumisa ye ndenge wana. Peut-être fantasme ene ezalaki yango wana, ya bato mosusu ezalaki bongo te. Bosiko na likambo mokie, yo fo olongola bafoto na nga nyonso na bavideo na nga. Bakanda. Totala bakanda yango mpe. Po mwa mpe moto aza akanda mpe bapanzi mpe TV, alongoli mpe alliance, abwaki kuna, eza bakanda. Wana eza entre biso. Poso de osali nga deya mwasi na nga, napesela mbongo déjà na gisheri kubo deya, so osali deya bongo deya ekomi. Foto eza synonyme ya nini? Eloko te. Non, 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 ebo mpo mpo olakisa na motu wana, mpo nalakisa oke non, nalingaka esu te, nga alingaka yo, tala bafoto ndenge yango. Na contexte wana nde. Voilà. Ok. Kasi. Ah bon. Oyebi mama, bolingo ezala mystique. Na bolingo tokosana mingi, ya lokwa ndeti bato mingi baa na poto nde bakosaka bino bajeune. Te, bakosaka biso te, bakosaka bango. Nde naza boye, naa na processus ya divorce, omoni, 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 te na bavandi kaka na obongo nanu processus, mais omona 10 ans, 15 ans. Bana. Voilà, omona sikoyo mpona biloko mosusu mpo alakisa okeno te, mpo mwa pena keno ngai na ye elo ezalaka te, na ye na bafoto na ye ti nasala nini nyonso eza bavideo, omona yango lisusu te. Wana soki ayebisi mwasi ne, omoni nde eza boye wana ya mpona protéger yo. Wana sikoyo oyebisa mwasi ne bina nalingi su te bato bamona ngo bongo, mais mpona oyebi biso nini? Mpona divorce. Mpona divorce yango wana alongoli ba. Donc moi, donc eza babiloko moko boye ebele, biloko ebele eza babaka amour existaka te, mais juste bapreuve d'amour nde esala nini, elakisa babi teke nyonso batie yo na statut, batie yo na baréseaux sociaux nde balingi yo trop, mais eza babiloko oyo eaccompagnaka biso ke non, voilà, mpona kolakisa ke non te, naza mutu ya mutu, naza déjà engagé. Yango mona mpe ke non, mingi bato balataka mingi bano mpona kolakisa deya, kolakisa deya signe ke ate ateye déjà, aza déjà engagé, bien que ezaka te yango moto elakisi ke non, natie na motema nanga, mais eza babiloko oyo eaccompagnaka biso. Donc ni yango mpe mwa comprendre mpe ke non, moto abalingaka eza te. Voilà, merci beaucoup. On est à la fin. Merci à tout le monde oyo balanda biso du début à la fin et merci pour vos abonnements. Et ba nouveau na ba nouvelle na continuer ko insister bo s'abonner et botalaka biso du début à la fin, bo zapaka surtout ba publicité te. Eza meilleure façon na bino ya kosoutenir biso ntango botala biso du début à la fin et bozozape bapublicité te. Ezalaka vraiment une bonne chose de votre part po biso tose donnaka mpe bapeine ya kopesa bino bainformation. Alors, c'est par ici que nous allons boucler cette belle émission. Alors soki faut bato ba retenir mot na yo de la fin ya émission ya lelo na badédicace na yo, bato ba retenir nini? Bon, déjà nakosenga merci na bato balandi biso du début à la fin. Nde kaka nalobaki, naa na tente ya konuire l'un ou l'autre, hein? Donc naza wana vraiment, naza te na problème mosusu ya x ou y, non, c'était juste kosala mise au point par rapport ya bato ebele bandaki kose poser la question ebele, baosolanga na coulisse, tout, tout, tout. Yango efale kaka komeka mpe kosola. Mais divorce sinon te, divorce eza bien te. Nde kaka baza mikolo, bayebi ndenge nini baomema makambo na bango oyo. En tout cas, vraiment merci na bino tout na confiance bosala biso. Tolingaka mingi toloba vérité, kokosa vraiment eza monde na biso vraiment mpena te, ya monde na biso te, tolingaka koloba bongo te. En tout cas, merci na cadre oyo ya bien nde nalobaki epai ya Son Éminence Maître Kazi. Donc toza na Kazi Group, boîte ezali, restaurant ezali. So oza na mposa mwa obina mwa nde ezala mwa ba samedi, dimanche, vendredi, en tout cas boîte eza awa, terrasse VIP yango mpe eza likolo awa. En tout cas, merci na Son Éminence Maître Kazi et puis na Nadine Nzamba. En tout cas, bandeko tout mpe bakolinga kosoutenir biso ndeti Nadine Nzamba asoutenaka biso déjà, atikaka biso te. Déjà na décembre tokokende baorphelinat, tokopase bajournée na baorphelinat. Soki mpe moyen kezala, en tout cas bopesa biso bamoyen pour ke tokende tovanda na baorphelin le 29 oyo eza anniversaire na nga mpe. Donc en tout cas, ekesala bien makasi na bato oyo tu bakosouhaite biso ba bon anniversaire, esala bien mwa basouhait, bacadeau esala un peu moins bien makasi. Merci aussi na trois fois international de Bruno original, merci à trop. Et puis na Aigle Jaune, la patronne Manga Kotela, trop de Nzinzi, la force tranquille qui écrase, merci beaucoup. Et puis merci na yo moko Priska, ndenge oyambaki ngai. Voilà, merci beaucoup. Alors, on vous aime énormément. Restez toujours branchés, connectés, scotchés dans votre meilleure chaîne. Nous et vous, on va se retrouver très prochainement. Bonne suite des programmes. Bye bye. Original.